Mbote bandeko napesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu Masiya Nzambe mobateli azobatela biso na elikaki video ekokuta biso nyonso tu malamu na kombo na Yesu Masiya. Lelo tozali boye na madesu, toza na madesu na kofi, tokolamba madesu na kofi nzungu moko, madesu batia kofi bongo madesu nanga na tie na moto aza deja kotoka, soki kaka toki ebongo na ozwa mai wana na sopi yango moni nano atoki te na tie na moto, soki kaka toki nazwi mai na sopi yango mpo ya nini na osopa mai wana ezali mpona koevite bagazi na nzoto bamabumu, kosolie madesu okomi mal à l'aise bagazi mabumu bien te. Yango wana sikoyo tokosalaka systeme oyo tozwi madesu etoki, soki olaisaka madesu na mai yo kaka, soki oti kaka otie madesu après 2 heures du temps nde oye kotia na moto yo kaka ndenge na yo kaka olambelaka selon yo moko elambeli na yo. Bongo sikoyo tozozela madesu na biso etoka nano etoki te, soki kaka etoki nga na sopi mai natie bongo mai na nga moto si natokisi tolambi pake moko ya madesu tokotia kofi na biso na kati. Bongo tozali na makoso, toza na makoso na biso pembeni, makoso si na sukuli yango vraiment bien, toza na makoso tokotia makoso batokisi ye après tokalingi yango na pilipili ya poussière. Voilà. Sikoyo oyo ezali bandembi, eza bandembi na ngai eza na fresh na kosokola yango na kati yango ba poiron ndembi ezala mwa différent, ndembi ezalaka lemba poiron ezala makasi, ngai vraiment nasepelaka mingi na poiron ke ndembi, nalambelaka mpe ndembi me mingi poiron po azalaka makasi, po biloko na ngai presque nyonso nalambelaka céleri. Namona sikoyo poiron azalaka makasi, ndembi azalaka lemba na céleri namona bakomaka ndenge moko na nzungu, yango nalingaka mingi poiron na makasi na ye. Nakosokola poiron na ngai mpo natia yango na congélateur. Awa sikoyo tokobaola bongo makoso na biso to saisonner po totia ye na moto, totia yango na moto kuna na kotalaka nzungu na ngai. Soki etoki kaka na pase susu na boko, soki kaka etoki vraiment makasi tozo kosopa moto. Makoso nazosekola aya po to saisonner, toko saisonner yango kaka na vinaigre à chocolat. Na sokoli vraiment bien 3 fois na passé vraiment makoso na ngai kitoko. Voilà. Sekoli a mpona saisonner, totia ye basaisonnement mpona totia yango na moto. Tokotia kaka vinaigre ya chocolat, azalaka kitoko makasi, azalaka kitoko. Tokotia bongo na ai, moni atie ai na biso na poussière. Awa natie na ngai ai te na tangawisi nasaleli kaka oyo ya poussière, natie na muscade, natie muscade na kati, tozosaisonner. Ebongo na saisonnement oyo azala na biloko nyonso, aza na baseleri, matungulu, bapoivre, biloko ebele na kati. Ye kaka tokotokisela ye kaka pe tokokalinga, tia mwa bien ekota mwa ngwa wana esalaka mwa bien, tokosaisonner ye po totokisa. Kuna nazotalaka madesu na ngai elingi da kotoka nyonso po tosopa ye mai.
Voilà. Bon, on a autant na moto, en tout cas, on a autant na nzungu à pression 25 minutes. Kaka na kalingi yango na pilipili ya poussière. Tokolie lango ndenge wana. Na pilipili ya poussière. Voilà. On a tiango bien vraiment pour nazo roto qui sa embala moko na okali na akota vraiment sunga bien. C'est bon, voilà to rotika makoso na biso pembeni pour na to continuer na madesu. To passer madesu. Bon to rozonga na makoso na biso to tsaye na nzungu à pression. Madesu ya mwana tozo zela kaka etoka vraiment bien. Soki kaka toki kaka sopi mai omoni bino mo bafulu oyo yango esalaka libulu pasi soki eza ça dépend ya nzoto ça dépend bakor biso nyonso tute tozalaka ndenge moko biso nyonso tozalaka ndenge moko eza ça dépend ya nzoto liboso tobanda kolia na biso kaka boye toliaka nso bamadesu boye toliaka bapondu bafulu babiloko nyonso mais lelo soki olie kaka bongo vraiment ekoma mwa pasi mingi yango moni ntango ozotokisa boye ozolia ate elali ekosala yo eloko moko te mpo madesu mpe gu nango epesaka soki elali ntango ozolia yango yoki vraiment gu nango ebimi meme okolia yango na kwanga okolia yango na loso okolia yango na fufu soki ka elali ozomona vraiment epesi vraiment mpe gu nango vraiment madesu ate elali esala nango eloko moko te omoni madesu ezotoka yango nzungu etoki ndenge ka etoki nazosopa yango po nalongola bafulu oyo nyonso nasopi mai oyo ezalaka ya bacouleur ya madesu nasopi bamai wana le natie mai nanga moto si natokisi natia sikoyo biloko nyonso ya kolambela nazosopa mai natie mai nanga moto natokisi mai ya moto c'est bon ne madesu etokaki nasopi ye mai nazwi mai nanga moto natokisi deja na vase à koke natokisi da mai nanga moto natie sikoyo awa tozali na tozali na ai céleri, poiron, matungulu. Tozo toxela ail, céleri, poiron, matungulu. Toko tokisela. Siko nde tozo tokisa. Siko madesu na biso. Na ail, nzela moko. Tozo tokisa. Na mafuta ya mbila. C'est moi mafuta mbila. Po tosala sauce kaka dans mafuta kaka ya muke ya osala la sauce. Po ye awa sa poti na ye mafuta. Voilà. Sikoyo totiela madesu na biso na moto matungulu na biso yango tosala sauce na biso ezali déjà awa tosala na tomate ya concentré na tomate ya mbuma yango tosala sauce na biso quand tosala sauce tokotia susu aite parce que aye si ekoti kuna na kotokisela madesu awa tokotia kaka muscade na ba tomate tosali sauce totie na madesu madesu na biso ndenge ezotoka soki madesu ebandi kosala kolemba tozwi sikoyo kovi na biso totie kovi totie na sauce na biso ti kuna nzungu ekobela bongo na kotia gemise bagemise bruit oyo elambaka nyonso gemise bruit mibale na kotia yango na kati ya madesu etoka nzela moko etoka nzela moko na madesu sikoyo nakotia makoso na nga na nzungu mpona etoka bongo tokutana bongo nsima tokutana nsima makoso yango ndenge na saisonne nazotia ye na nzungu mpona kotokisa ye nasekoli na nzungu mpona tokisa awa totie kaka vinaigre ai na saisonnement kosala no saisonnement nyonso kosala eza kaka yo moko
totie kaka ail, vinaigre, muscade na saisonnement. Voilà. Tozokotokisa ye. Na sani oyo basaisonnement oyo na otia mwa mbai moke. Na otia nanga mai ebele te po toza na besoin supu wana te biso ozaka na besoin ka ya makosu. Ozaka na besoin ya makosu. Nazotia mai natia yango na moto tokokuta na bongo nsima na bakisa su ndambo ya mai. Eza nzungu ya pression. Natie bongo na makasa, natie makasa na kati. C'est bon, nazotia isiko na moto 25 minutes ka. Soki nzungu nanga apesi nga signe point abandi kosala 25 minutes kaka. Abeli, madesu, makoso, mikila 25 minutes. Kuna madesu na ngai soki etoki makasi natie moto na de. Madesu ezotoka. Voilà, tokutani bongo sima tomoni ke biloko tozolamba lelo ezwaka biso ta madesu fe ezwa biso ta ti ekobanda osala kobela bongo toya otia kofi na biso na sauce na biso me biloko na biso eza déjà prêt. Toza déjà prêt awa na bamatungulu na biso si tokati tokosalela sauce na makasa na biso ezali tokobongisa kaka batomati na biso totie tosali sauce na biso na muscade. Voilà, tokutani bongo na ngonga ezokoya. Merci beaucoup. Voilà, tozongi nazotiaka mafuta moko ya moke po madesu na biso aza na mafuta mbila na kati. Naotiaka mafuta moke po tosalela kaka sauce na biso ya madesu. Awa madesu na biso yango oyo maboko sina sokoni maboko na moni totenga misi nzungu totia lutu te na tenga misi kaka yango madesu yango madesu ekebi vraiment koteba te bandi kaka yango oyo tozotia kofi totie sikoyo kofi tozosala sauce. Totie kofi na biso. Kofi na ngai na sukuli yango bien na passe yango na mai ya moto na tiango mai ya moto na passe yango alongoli ba poussière. Sikoyo tokotia kofi na sauce. Akotaka na mbisi te eloko te kaka kofi kaka na madesu. No madesu na biso azotoka tosala sauce na biso. Totie bongo tomate na biso po tosala sauce. Sauce na biso ya madesu. Sikoyo na sauce na biso ya madesu tokotia kaka muscade na panza yango eza kokangama. Tokotia kaka muscade na totie na sauce na biso ya madesu. Muscade, matungulu, makasa, tomate ya mbuma na ya linzanza na muscade yango nazotia. Voilà. Muscade ezalaka vraiment kitoko na madesu yango ya madesu goût makasi. Tobakisi mwa ndambo ya kibi na biso, tobakisi ndambo. Okosalela na kibi nyonso okosalela eza nango na problème te ndenge olingi kolambela. Tobakisi ndambo ya kibi. Mona otia mbala moko mai na ngai ya moto po koso na biso ebeli po na kokalinga yango. Makoso ezalaka jete po na kokalinga yango. Esengaka vraiment fo finika yango, kofinika vraiment. Voilà. Sauce na biso yango tozokotia. Natokisa ya mai na ngai ya moto po ndenge eza madesu batiaka ye mai ya malili te. Mai ya moto na madesu. Bon, moni linzanza tomati na funguli ndenge eza munene na kabuli yango mibale
nakaboli mibale mpo eza monene moko na otiango na congélateur ndambu oyo natiki na frigo na se ya frigo mpo tolambela yango mingi te eza na biloko mosusu esengaka fo tia yango mpo sosi ezala vraimen kitoko neti madesu boye asengaka ya kota fo tia yango vaya mélange tous les deux batomati mpo madesu esengaka sosi ndenge voilà tokosekola sikoyo na nzungu na biso ya pauvre ezokoka tozosekola sauce voilà. Sikoyo totiki yango etoka na batia mwa sauce ngambo tozotika yango etoka biso kuna na suka nafongola sikoyo moto mpona tokalinga nini makoso voilà nazofongola resho ya suka tokalinga makoso na biso esi ebeli bongo makoso tokokalinga yango kaka na pilipili ya poussière na makoso voilà makoso na biso oyo moni makoso na biso abeli vraiment kitoko kokalinga makoso fo kokeba mingi mpona nini keba elongi fo kotia ye kifinuku mpe kozala na lutu ya molai epuis lutu ya molai fourchette ya molai mpona kobalola yango awa sikoyo madesu na biso ezotoka tomoni nde madesu na biso ezotoka na finiki yango natiki yango etoka vraiment malamu kino ekobela pizza motema biloko ebela malamu voilà sikoyo nazopusa na nzungu oyo awa mpo makoso akokalinga azala jete voilà tomona nazotia nazokanga nzungu aza jete makoso akokalinga kitoko na kolia makoso bakalinga kitoko makasi me keba kaka na kokalinga na makoso elembi vraiment elembi donc ntango ozokalinga ozolia ozobuka kaka ozolia awa nde likambo ya kokalinga makoso zala na patience ntango ozokalinga yango te ekende mpo etimela yo tozozonga tala makoso ndenge esalaka vraiment mafuta esali baa mafuta ebele so kolongola yango nazolongola ndambo soki otiki yango erumeli lisusu eyokanga makasi mafuta makasi yango wana ntango ozokalinga yango kalinga na miri nyonso ekee na miri so okangi na resha liboso nyonso eyobanda kosopa na bamafuta wana nyonso na mabele na boye sikoyo ekenga na mire nanga na bakaro awa nazopangwisa mpo azalaka vraiment mafuta azokima ntango ozobaola ye sesa tokomi bongo sikoyo na suka nazopangwisa mpe epai na ngai nazosalela malgré nanu nasisi kolamba te me nazolongola kaka likolo tokomi na suka yango omoni sikoyo oyo eza makoso ya suka nadimi nango moto soki nadimi moto te bamatungulu nyonso ekozika
matungulu nyonso ekozika oyo eza makoso ya suka oyo sikoyo na kalingi oyo si natia yango deja pilipili ya poussière oyo si na kalingi boye eza deja na pilipili ya poussière deja na kati sikoyo nakosisa kotia pilipili na baoyo etikali wana na matungulu nazotia pilipili ya poussière soki otie boye fo longola mbala moko soki ozokalinga kaka na yango okokoka te parceke ekosala yo mwende ezokima hai matungulu esi ebeli ekokima ntango ebanda koshofe ekosala nini omingi voilà kitoko makasi kitoko mai nyonso wana totokiseli supu nango nyonso tosopi yango toza nango besoin te tosopi mpo oyo eza makoso oyo ya kokalinga turo tosali ya boye mbala nsima mpe tokosala modeli mosusu mpona baye balingaka mpe kolia makoso sesa esilisi moi bapilipili ekangami wana tosilisi awa voilà nazolongola nazosokola basani na ngai mbala moko sikoyo nazopansa nazongisa nzungu ya madesu totala sikoyo nzungu na biso ya madesu nakanga awa voilà nzungu na biso ya madesu yango oyo nazotia sikoyo lutu nao natie lutu te madesu balamba yango batiaka yango lutu te ntina suka tala nzungu na biso ndenge esali mafuta mbila na oyo ya moke kaka ya wili mpo tosalela kaka sosi ya matungulu na tomate sikoyo tozobalola yango voilà tobaloli sikoyo madesu na biso asangana na change lutu nazwa oyo ya monene voilà na change lutu nazwi ya monene sikoyo yango oyo madesu asangani na kovi kitoko makasi madesu na kovi voilà tala yango kitoko esi ebeli biso ebeli yango tala kitoko ntango bandolia yango ozoyoka kaka bakovi wana ezolela o na monoko kwatakwata kitoko makasi voilà madesu na kovi sikoyo nde tobaloli nzungu na biso banda nzungu ebandaki kotoka tobaloli yango te kaka sikoyo nazobala yango esangani madesu na kovi nzungu na biso boye si ebeli vraiment kitoko tika ntango biloko ebela olia biloko ya kitoko voilà bongo tokutani na présentation ya biso ya sani nasekola na sani nazwa basani mpona présentation nameka bongo mungwana c'est bon nakokobakisa moke soki okotia mungwa otie na yo mungwa nga na basi ndambo okotia mungwa na yo otie mungwa nga na basi na nga kaka kipe mpona akima nini c'est bon kitoko makasi kitoko tokutani bongo na présenter basani nazwa basani mpona kosekola biloko na biso voilà tozongi mpona koprésente biloko wana madesu na biso ya mwana sete tomoni ke epesi biso mafuta ebele te normal mafuta eza normal totokisaki na mafuta mbila totie kaka wili moko ya moke mpona tosalela kaka sauce na biso ya matungulu na tomate voilà yango wana madesu na biso esi ebeli sikoyo tozo koprésente biloko na biso totia na sani
ana bandi na makoso na otia makoso ndenge eza boye kitoko makasi okolia na kwanga ndenge esali boye otie kwanga pembeni na mafuta totokiseli mai nyonso tobwaki yango mpo oyo ezali ya kokali c'est bon yango oyo sani na biso boye so olia na kwanga olie na kwanga kitoko meme na kwanga po aza daa na pilipili ya poussière yo okolia na yo kaka tomoni yango vraiment alembi kitoko ta ndenge asali natia yango na nzungu ya pression 25 minutes tala ndenge alembi vraiment makasi soki olobi otia yango na nzungu normal na moto okosala ata 2 heures du temps 2 heures et demi po alemba apanza na vraiment boye yango soki oza na yo na nzungu ya pression osali na yo na nzungu ya pression nazwa mwa bamatungulu na ngai eleki ebele nazwa ka bamatungulu c'est bon wana sikoyo nakangi moto na ngai nakangi moto ya madesu mpo madesu ebele voila madesu na biso na kofi nakangi na ngai moto po totia na sani nazwa bongo sani tomoni biso modo mafuta ya mesure esali biso mafuta ebele te na kasa na ngai yango nalongoli likasa okokolamba yango na madesu ya pembe na madesu nyonso olingi ya jaune madesu nyonso oyo olingi kolambela na yo na kofi na yo okolamba eza na yango na problème te ndenge yo moko osepeli kolambela nazwa bongo papier mpona nettoyer papier na ngai nalongela kaka voilà tokomi bongo na suka na biso tokomi na suka meka loboko ya mama Miriam okosepela na yango vraiment makoso ya pilipili yango yo makoso ya pilipili vraiment pilipili ya poussière awa madesu na kofi meka okosepela na yango biso tolambi yango na madesu ya chokola ya kaki oyo eza ya kaki eza ya chokola ya petete kaki vraiment ya makasi okoki kolamba mpe na madesu ya pembe madesu ya jaune madesu kaka yo sepe na yo olamba okolia yango na loso okolia yango na kwanga okolia yango mpe na fufu ndenge osepeleli kolia yango kitoko vraiment makasi meka okosepela bandeko nzambe apambola biso nyonso tu apambola bandeko nyonso bozotala nga na tele na bino apambola bozowa mama Miriam mikolo otie te mikolo olambi te bozemaka mpe botiaka mpe bacommentaire eza mpe bien bozokoencourage ngai mpona continue mpe kosala vraiment nzambe apambola kobosana te mes bien aimés abonnez-vous même bandeko tobanda kotinda na WhatsApp tozotinda lisusu te mpo ezopesa biso mosala mingi botindaka omona neti boza live ekati
après botindi sumbala mibale ezosala biso pasi mingi oyo kotala nga mbala liboso nasengi yo kaka osabone partager tindela mpe bandeko mosusu mpona lokumu na nzambe kozanga te na kopambola yo. Merci beaucoup. Tokutani bongo mbala nsima meka loboka mama Miriam makoso bakalinga na kovi madesu batia kovi oko sepela na yango. Merci beaucoup. Nzambe na lola apambola biso nyonso balandi nyonso ya Tuka Vision TV. Merci epambola maboko nyonso bozo aime video maboko nyonso bozo koma nzambe na lola apambola aleka na opambola. Merci beaucoup. Tokutani bongo mbala ya sima. Bye bye.